Messieurs, dames, tango ekoki. Toyebi ke bazo banga. Bonjour, bonsoir, nabino nyonso, oyo bomesa na kolanda. Moko nabino molobeli nabino, leki nabino, mwana nabino. Messi, délit de pes. Oyo tokuta na kapona to panchanteke, c'est-à-dire to pesa information ndenge zalaka masolo ezoleka na mboka na biso. Parce que na lobaka chaque jour to lamukaka na pays na biso munene, ezangaka makambu te. Ezangaka makambu te. Mais bino moko bomoni déjà na ebandeli elengi oyo FARDC aza nango. Donc c'est la toute première fois soldat azokende na guerre na sentiment. Bino mo bomoni soldat azokende na guerre na sentiment. Ponde bazoyemba wana na ebande omoni ke oyebi ke bazobanga. Donc soldat azokende na guerre na sentiment parce que ayebi ke tant ya trahison eleki awa bazwi mutu aza na souci makambo ezonga ndenge ezalaka. Donc bango vraiment bako bunda bako sala effort de façon que kimia ekota na parti wana eza 211e bataillon o ba uti na Lubumbashi bakiti sikoyo na Goma baosuka na Goma te wana bazo kota vraiment na kati ti na Zamba côté o la frontière la biso na Rwanda bazo fanda wana côté panique côté li Paul Kagame. Boyebi pe Paul Kagame a sali déclaration tokoloba makambo mwa ebele lelo. Boyebi déclaration ya États-Unis d'Amérique. Ye pa fandi kimia ta lobeli kaka na makambo yango ya este, ye pa zui ba décision na ye. Boyebi lisusu déclaration ya Vincent Biruta o ya za ministre affaires étrangères rwandais. Ye azaki na 16e conférence ya Union africaine ou esalami na Malabo yepe à lobby. Alors esengo mingi na sepela okuta na ndenge to solaka masolo ya mboka. Ndewe baka Messi panja nteke. No masolo eza kitoko. Vraiment voir to banda to kozonga mwa mukebo yebi vendredi ndenge ezalaki po bomona ba image wana tchekoma na niveau wana boyebi ebandaki nanu vendredi chef de l'État, boyebi asalaki conseil supérieur ya défense. Babengi conseil supérieur ya défense élargi. Pourquoi babengaki yango élargi? Parce que ezalaki kaka te na ba militaire to ezalaki na ba cadre mususu o bazalaki ba soldat te. Tozali na premier ministre, bati azalaki wana, Mboso azalaki wana, tozali na ba représentant judiciaire pe bazalaki wana. Alors en pleine salle nde tolobaki boyebi bien président réunion wana ezalaki kafu uniquement pour na makambu ya este. Uniquement pour na makambu ka ya este. Président ebisaki mbala place na yo awa te na ingi ozala kuna. Une fois réunion ezosila na mona yo awa te. Mbala tosaki le même vendredi réunion tango esili mbala zwaki ya ye avion na 15h akitaki déjà kuna na Goma. Mais kokitana kitai na Goma esenga siko azela basoda oyo bazali na niveau ya Lubumbashi oyo tobenga 211e bataillon pour baya ko accompagner ay bandenga ko dispatcher bango ndenga ko dispatcher bango yango eloko esalamaki. Mais na réunion wana ka ya vendredi boyebi ba décision ebimaki ndenge tolobelaki yango. Parmi ba décision oyo ebimaki biso pe basongi oui ba petelo pe bazalaka ibele. Toye ba vraiment réellement so ba décision wana ezwamaki so vraiment ba respecter yango toté. Neti lelo na tamboli vraiment na comprendre que na confirmer que ba décision tout ezwamaki ba respecter yango. Lokola Rwandais, suspension ya Rwandais eza suspendi tina na niveau ya aéroport ya Njili avezo matate. La décision lokola o ngamoko na kei lelo na avenue Lukusa côté ya ambassade ya Rwanda na Gombe kuna na moni drapeau ya ambassade ya Rwanda Berne ya kokanga moi 15 de personnes libanda bazo réclamer mbongo na bango ba réclamer mbongo na bango so remboursement ya nini wana bazo réclamer vi tozoyo kana bango te na beti bango pe 40 na kei. Déjà parmi ba décision où ça linga bien et souka ika obubongo te ba décision ezalaki au moins mine
Donc désormais M23 va considérer qu'il y a comme un groupe terroriste. Boyebi koso considérer groupe rebelle mais groupe terroriste bino pays beaucoup ko confirmer ango. Mais il faut que la communauté internationale peut confirmer ango. Alors yango omoni déclaration oyo salami na niveau ya Sénat américain tokoko mawana bokoyo ka déclaration esalami ponango to continuer parmi ba décision oyo ezwamaki à part comme ça M23 ko considérer M23 comme mouvement terroriste ba suspendre les sous participation ya M23 na makambu tout ya négociation oyo eza na niveau ya Nairobi ba suspendre bango. Donc ba décision wana ya makasi yango elobi si Paul Kagame lelo boyebi Paul Kagame alobi Paul Kagame alobi tokobeta pe masolo yango awa lelo nde tolobaka to panja teke tokoyokela mutu mawa te. Félicitations na bino isusu oyo bozo partager bozo commenter na ba oyo pe bozo benga wana namoni maître Pada benga inga merci mais makambu oyo lobaki namoni vraiment yango wana facha sali makambo osengaki na émission ko ayokaki yango to nini obi c'est ça makambu susu to sala na ba émission boka nsate suka kana ba konji ba yoka yango parce que makambu oyo ya ba décision wana ya ko suspendre ba vol Rwanda ba convocation ya ambassadeur ya Rwanda ba biloko wana tout na lobela yango totabwe pa fati pa beti yango mais moko nde etikali o to sengaki mir entre biso na Rwanda tobi na président de la République oza le président oyo sans doute biso moto comprendre oza na souci makambu ya mboka na yo ekende liboso poza na souci ya développement ya mboka na yo vi oza na souci wana biso pe to koti na kati ya souci na yo pona makambu ya este to sengi na chef de l'état mir quel que soit mbongo mi wane ko coûter bo pesi biso montant to lingi demande de fonds ya mir entre biso na Rwanda toza ebele awa diaspora baza to ko chata ba $1 ata ba 1000 francs pour mir wana esalama wana to sengi na chef de l'état parce que oui mukonzi mboka ba senga kaye nde to senga ki na biloko ya liboso to moni a réaliser nde pe to sengi na mir to cotiser biso tout pour na mire biso na Rwanda frontière na biso eza nango vraiment molaite ebele ya frontière ya biso na Rwanda eza lac Kivu tandi ya mabele vraiment eza nango vraiment molai makasi te miri wana to kosenga basa la biso vraiment kuna ngo ekokute toza capable pona mboka na biso ya kokotize mbongo wana pardon ya kokotize mbongo wana boyebi Vincent Karega oyo aza ambassadeur ya Rwanda yeba convoqué par rapport ya ba décision oyo bimaki vendredi na convocation na ebongaki Vincent Karega a se représenter samedi déjà mais ayaki te nde esali kanda ya gouvernement ya kokanga ambassade ya Rwanda donc ambassade ya Rwanda na minute oyo ezo fonctionner te to bloquer yango donc eza synonyme déjà ya biso na Rwanda relation abu pia na déclaration pe Paul Kagame alobi lelo donc biso na bango rando ekoti rando président ayebisaka ye bien avant fatia bendaka bango matoi totika makambu wana bien ya président de la République abandaka baso na na diplomatie ata na coalition FCC kasha bandai ka bongo alobi dotika makambu wana ya passé boya to sangana pona intérêt ya mboka to sangisa bandeko na biso ya FCC to koma boye bango baingi batu bafatili konga na sima atia récupérer bango alobi baninga na ngai oto kanisaki bana mboka bazana souci mboka kende liboso malgré mabe na bango oyo pepa zalaka na posa lia bango tabengi bango to sangana baingi basalanga mabe les mêmes eloko fati asalaki na Rwanda développement to sala bani développement banjela banini Rwanda otika la Rwanda nde toke na voler mususu komi voler ya matuza parce que
baluki matuza ngo me bazo kokate bazo pakata mbangu seko pakata omona video na suka oyo toro chabo mona niveau ya minduki oyo FARDC a récupéré tala minduki bomona ngo na video tala minduki FARDC a récupéré c'est ça kozala na un président oyo aza na souci makambo ekende liboso souci wane ko lata peuple congolais souci wane ko lata ba militaire akomi ko bunda donc ozo sentir avec motivation militaire azo beta masasi azo ganga bendele kwea te c'est ça oto lukaki mais boyebi nde balobaka el nyonso na armée na biso ba traître bazangaka te moko isusu akufaki samedi ye musala na FARDC abeti ye apesaka position FARDC abeti ba M23 bo ba M23 badaye ce système eza soko abeti ba M23 badaye to yaka ko vérifier na ba poche to vérifier na ba poche to vérifier na ba poche boy ba téléphone to landela soko ba mamero ba téléphone omona e colonel ya FARDC Rwandais abengaka ba rebelle kone yango adaye traître nyonso azalaka na vie mukuse ye pa kufi après mushangalusha birimana oyo akufi oyo soki na ebetwenge omania bakosila Kagame azolela infiltration nini niveau ya infiltration na ye ekomi kokita surtout komo détecter bango à comprendre le bato ebeye ba comprendre pourquoi Kagame azwaka palpite tangu fati nanga publié ye ekomi na cour constitutionnel te azibazela na ya bazela na ya publié katana lute ayebaka ke oyo à la longue ekoyelanga mabe yango tokomi c'est ça yango moni loko tozo bunda na pouvoir et tout ça na un président moko de père et de mère parce que à un moment donné makile kosala contrairement na ba étranger parce que o balobaka na este wana 15 millions wana tuna siko 15 millions wana ezala na mutu ya nani na régime ya nani Kagame perdre après découvert ya aérodrome ya Boga o ezwaka ba minéré e bande ko kenango na Rwanda lobi lisusu to découvrir pont basalango depuis 2011 depuis 2011 gouvernement congolais ba autorité musu ba yebi pont wana na rivière à Ruzizi pont wana musa nango ekati sarado Rwanda zo leka na à l'aise depuis 2011 pont ya béton siko makambo aboye FCC bakanga na bango munoko bazo continuer koloba vraiment bino moko boko comprendre parce que ndete obayi lelo to obeta mwa masolo mwa mingi masolo mingi alors ndenge kaka to loba ki na ebandeli boyebi makambo oyo déjà communauté internationale ayoki yango ndete considérer bango mouvement terroriste ba sénateur américain ba kota ki pe réunion na bango sénat américain kota ki réunion déclaration salama ki est pas ya président ya commission ya affaires étrangères ya sénat américain donc président ya commission ya affaires étrangères ya sénat américain monsieur Bob Menendez asali communiqué samedi alors il faut banquette salama banquette vraiment est salama poto yeba réellement soki Rwanda eza na sima ya M23 or azana retard ezana ba vidéo oyo ezolakisa ke Rwanda yende mutu azana sima eza ku M23 te zande Rwanda ye moko d'ailleurs bolanda ki porte-parole ya gouverneur ya Nord Kivu général chef de brigade Kenge alobi bien dans chaque fois tolobaka kezaka M23 te zaka ba Rwandais bato ebeye ba ndondimela biso te
mais ba preuve yango yo bino moko bomonaki de rebelle oto kangaki samedi ndenge balobi bango moko na munoko na bango. Donc palpite ya Kagame eza ndenge ni parce que eloko ebimi na munoko na biso te bimi epa ya de Rwandais oto kangi na territoire national. De Rwandais wana balobi ba vérité. Ingénieur koiko tia moi vidéo wana mona ba vérité ya de Rwandais wana balobi. Kugeza mu Rwanda wa amasanga gutambuka umuntu yashobora gutembera amasanga nangwe iminsi zingahe na minsi rimwe ari nk'iminota nka 40. none aho babafatiye hari ico babatwaye babakubise nangwa dukubise dongo mumeze neza nta kibazo. Pour ceux qui ne comprennent pas le Kinyarwanda, le caporal Nkunda Bangezi dit ceci en résumé, je le cite: les autorités rwandaises nous ont dit que la semaine passée, les bombes en provenance du Congo ont détruit des habitations et tué des personnes au Rwanda. Nos chefs nous ont alors confié la mission d'attaquer Rumangabo en RDC. Nous appartenons au 115e bataillon commandé par le major Kapira. Nous avons été arrêtés non pas au Rwanda, mais sur les sols congolais par la population et la police. Nous sommes entrés au Congo depuis mercredi, le 25 mai 2022. Il faut 4 heures pour quitter le lieu de notre arrestation pour atteindre la frontière rwandaise. Depuis notre arrestation, nous sommes très bien traités par les FARDC. Comme on peut le constater, la République démocratique du Congo est effectivement agressée par le Rwanda. À ce sujet, personne ne peut plus s'en cacher. Pour ceux qui ont encore des doutes, les preuves sont là. Ces militaires rwandais ont été arrêtés sur le territoire congolais. Et nous les présentons sur le territoire congolais. Tous les dires, tous les propos des officiels rwandais à Kigali ne sont que des faux fuyants pour distraire l'opinion. Comme l'a dit quelqu'un, nous savons qu'ils mentent. Ils savent aussi qu'ils mentent. Ils savent que nous savons qu'ils mentent. On a commenté. Donc, vérité, yango wana. Ce qu'on l'a dit, mais c'est la biso Kagame a commis mal à l'aise parce que oyo kaka tozuye loboko. Nasaki ya mwamba. Donc, azana droit ya ko niete babiloko tozwa nango na ba preuve. Bino moko bolandi. Des militaires rwandais wana. Est-ce que biso mtutoche ba maloba na munoko ya koloba? Balobi bien bombe beti boum. Là les beti na côté na biso ba ebisi biso ke omoni ba beti bombe bino pe bo kende kuna bo boto la bunagana. Na koya bwe na mystique afumi Nzambe nda sala makambu na ye tokangi bango. Donc Sénat américain bosali bien parce que biso na bino toza na P4. P4 est un partenariat privilégié à paix et prospérité. Donc, vous avez le droit de relation pays nyonso oyo azo agresser pays mususu o ezomona na boeza su ya obomba mate. Il faut avoir sanction na yeto moni yango basali na Russie na Ukraine. Pourquoi pas na Rwanda oyo déjà toza na ba preuve boy. Donc yango wana to sepeli to za sire banquete ezo sala matango ko kende kuna po bosengi yango na États-Unis. Tango ezo kende to mona pe ba sanction. To mona pe ba sanction. Alors kaka na masolo to lobaki susu bien. Dans bandeli na biso d'ailleurs bomoni yango na titre. Apa ba preuve to za nango. Tozui susu make ya minduki memba maka minduki selon oyo tozui wana babi maka minduki wana eza ni minduki oyo eza ki côté ya M23 eza minduki oyo
eza ya Rwandais. Donc minduki wana ese retufaka na Rwanda. Donc minduki wana ese retufaka na Rwanda. Ukangi ba minduki yo moko landa officier militaire ndenga zo représenter minduki moko ba make ba toza ba roquette ba soda ba mutu ba yebi ba maka ba minduki yango ba P4 ba nini. Alors angi ba minduki vraiment ebele. Wana peza ba preuve parce que yebi ba biloko mususu to la kisaka ba mususu pe a la kisate wana eza ba biloko ya diplomatie. Numéro eza wana osengi vidéo ezali parce que makambo ezebele boyebe mission ezalaka temps donc temps ezo compter donc ngio yebo président na posa ya vidéo ya boye numéro eza wana tokotinda. Alors pourquoi tozoloba ke Monusco aza complice? Monusco aza complice parce que toloba Monusco te toloba kaka organisation tout ya Nations Unies eza complice ya makambolo ezoleka na est. Pourquoi eza complice? Na arrestation ya des militaires rwandais. Arrestation ya des militaires rwandais wana eza na militaire rwandais moko bakangi na 3 cartes d'identité. Moko aza militaire rwandais, carte ya corps militaire rwandais, moko citoyen rwandais, pe moko aza militaire ya MINUS. Boyebi MINUS eza mission ye Nations Unies ya Soudan du Sud. Donc MINUS mission ya des Nations Unies ya Soudan du Sud. Bakangi militaire na kati ya RDC na kati ya MINUS. Or soki tozongi na mois d'avril Paul Kagame na Brazzaville na mois d'avril awa tête à tête na Sassou Nguesso. Devant deux chambres Brazzavillois réunis en congrès. Kagame asalaki discours moko alobaki boye parce que ba accord ba signaki au moins 8 accords. Na 8 accords wana ba signaki ba accord commercial, ba accord ya ko céder na Rwanda 12 000 km ya hectare. Parmi eloko mususu o batu ba olobela ngo te au contraire eloko moko très capital o Kagame alobaki kuna. Alobaki bien que biso to signé ba accord militaire na Soudan du Sud na Centrafrique. To sepela pe to signé na bino. Sko batu bazo mituna. Rwanda tikala jamais kozala na relation na pays local la Brazzaville. Il y a au moins 40 ans. Mais biso tout ça na Afrique yao centrale. Pourquoi kaka tangu oyo Rwanda kendaki mbangu? Parmi accord au Rwanda senga ki ba signé na Brazzaville pesa ki accord militaire. Alobi toza na 5000 hommes. 5000 hommes wana baza partager na deux groupes. Abindambu bazana MINUSCA. MINUSCA eza mission ya Nations Unies pour Centrafrique. Ndambu mususu bazana MINUS. Otolobi mission ya Nations Unies pour ya Soudan du Sud plutôt. Ya Soudan du Sud. Sko kuna bakendaki na mission nini? Biso moko toye komona Fachi afa kende na Côte d'Ivoire président auto sala voyage moko na Soudan du Sud. Na lobaki makambo wana Fachi lokwa kesa na Soudan du Sud bato ebele ba comprendre kite. Siko résultat yango yo. Na lobaka ngo banda kala. Résultat yango yo. Un militaire rwandais bakangi na carte ya MINUS. Parce que pays soki ezotinda batu na organisation moko ya Monusco ya organisation moko ya Nations Unies. Nations Unies il faut yeba pays o batindi combien de personnes. Tangu soda moko to jamais to kofanda kaka boyoko nde ba soda ukrainien bayaki ya wana mission ya Nations Unies. Soda moko ukrainien atiki ka poste na ye azo se retrouver na Tchad. Or bayebi déjà que ya ye na compte ya RDC soda wana atiki ka poste na se retrouver na Tchad. C'est que Monusco ayebi makambo wana. Comment un soldat rwandais ou azana ministre na Soudan du Sud atika a se retrouver na RDC?
pe aye kobunda contre FARDC yango makambo wana tozoloba oyo il faut tofongola miso to bango banda kala monde ba organisation ba Nations Unies wana soki eza na pays guerre esilaka te donc eza lokola donc roulage côté baza ebele jamais embouteillage ezanga parce que soki embouteillage eza te mutu moko te akozonga te na munini na mbwengi ya bana donc il faut kaka embouteillage ezala Nations Unies so aye côté richesse ezali aye na mission moko ya paix bosana ikotikala jamais kozala paix kozalaka te tant que batu wana baye bamoni coltan bamoni ba matière paix kozalaka te yango monaka chaque fois bozela kaka tokoma kaka na novembre po bango mission na bango esuka na décembre so komi kaka na novembre oyoka massacre yaka makasi kota este bon bazaso bakomi kaka na suka massacre ye makasi si momoni représentant na bango asali déclaration atindi mukanda na conseil de sécurité oh plusieurs civils sont tués bo prolonger système na bango ezaka yango wana c'est par là tu veux comprendre que organisation wana ekopéraka na Rwanda pour na ko déséquilibrer est du pays. Kala te koyoka tokanga mususu awa na Centrafrique. Na lobaki yango awa. Ce n'est pas en vain secrétaire ya OIF Organisation Internationale Francophonie rwandaise wana. Ange Mushikiwabo auti kosala déclaration moko boye na semaine oyo uti oleka awa alobi ba militaire na biso oyo tozotinda na ba pays wana tolakisa bango français or ezaki na objectif moko boye d'ailleurs bomonaki militaire rwandais wana oyo bakangi ye azoloba français bato ebele baokamo oh militaire rwandais azoloba français ndeni ezaki plan préparé donc Rwandais soka nga ya infiltration donc azoka vraiment tane ya ko préparer pour na infiltrer bino lelo babaise biso na ko yamba ndeko noka pona kombo parce que yebi biso ba congolais ala mususu so kaka oyoki kaka kombo oyambi ndeko mbala moko kombo oyo seke ya biso oh ba yibi na ba kombo na biso sake biso toyeba lelo bayibi na bakombo na biso omona mutu na kombo oyo Katumbi oyo yambie Katumbi ya biso njoka ya biso te oyo Kabila Kabange oyambie ya biso te porte-parole ya M23 oyo asalaki déclaration wana na émission elekaki d'ailleurs na tindaki nini audio bomu bolandaki audio déclaration ya porte-parole wana makambo alobaki ke Félix Tshisekedi est plus pire que Kabila biso sali biso bien ceux qui rebelle yazo reconnaître président Félix aza Kabila te kombo na enani Willy Ngoma parce que Ngoma wana eza komba ba Rwandais olandaka kombo kei mais en réalité boaza Rwandais bayiba biso na ba kombo Willy Ngoma oya signé accord ya M23 na 2013 Raymond Chibanda yo po Rolanda kaka Raymond Chibanda oh sake o vraiment ya biso o vraiment ya biso ko tuna ngulu batu wana baza ebele awo oyo biso tozozela eza ba sanction makambu ya ba enquête kutu babosa na po enquête kutu basala te pour preuve déjà ezali félicitations na Monseigneur Bukundoa oya ECC voilà ba jar ya ba papa basai na nzambo biso tozoluka bango wana akipete makambo ya politique yo moni makambo so leka na Ukraine kuna opposant moko boya Ukraine aso sepela na yeke bombe beta Risikutu aboto la na Ukraine makambo ezaka awa tala niveau ya haine guerre na Ukraine ezoyeba te pays opposition ezalaka te donc bango tout le pays d'abord bandimi na kosimba minduki mais biso awa ozomona
journaliste moko boya fandi ye pona ya zolinga kutu M23 ekota ebotola po ye asepela batu wana bajaka batu wana soko landi ye kombo ya bakongole mazaka kombo ya kongole te yo mona boye mutu lokwa papi tamba tamba papi tamba mutu ya Congo central mais landela lelo biso tomelaka isusu masanga na bakongole bamela isusu masanga na verite komaka na milangi batu bayela biso système wana bango confiance eza isu te mais lelo ozomona ba Francine Muyumba po apesa ta solution aloba pe ke ngai naza sénatrice po na mboka na ngai bopesanga munduki ngai pe nakende mais azo fandi azoloba o gay wana po esila il faut ba consulter Kabila ta niveau kindoki donc bango Kabila po na bango Kabila ye aleki nyonso fotite akoma sénatrice po na Kabila abima sénatrice na compte ya parti o ezalaki groupe rebelle bitumba oyo Kagame azobundisa président yango wana po na ye chaque élection il faut Kagame alinga azala na ba député na ba ministre sko cette fois-ci ba ministre kozwa ngo ndenge nini po Denis Kadima pe déjà alobi élection ezoya libanga mutu na mutu forcer yo moko makambo machine ya voter o na ndako bosana bino ba oyo lelo bozolo batokoyeba bino rendez-vous na élection soki bozala esu eli misusu bakoluka ta poste abimata bourgmestre parce que cette fois-ci pas de machine à voter na ndako Denis Kadima lobi yango vraiment félicitations encore na Bukondo na geste au sali lelo appel de fonds pour na soutenir FARDC il faut totika ka ba divergence na ta moko boye to sangani pe pona mboka biso tout bande ko c'est la décision ya président de la République vendredi so ika fatia lo ba kaka ban mbana mboka mututu ala tateni aleka na dépôt azwa matuza na ebisi bino ngai bomona nga mutu aliboso nde toleli na biso tolela na biso pays na biso tozwi suna président o aza na souci mutu abangaka soki na soda aza liboso aza na moral ase ko soda aza liboso azoyemba déjà azokenda azoyemba na esengwe bo ngai to ngai tokende ennemi azwaka espace soki bino moko bana mboka boza divisé yango moni Kagame ya comprendre ke mutu oyo na liro ya zokende na kozanga espace parce que oyebi mungu na pas espace ayaka na système a diviser pour mieux régner a diviser na bino bana mboka parce que y a eu espace pour ceux boza bomoko ko espace te yango ane ça na est a diviser o communauté na communauté baloba na raté o ka o ba chuche na ba nani baloba na raté o ba nani na ba nani wana Kagame azo sepela nde baloba na raté bon mais cette fois-ci dans oebisa ye akoyi na faux poule ya mwana ya Etienne un combattant wa bande ko landea na on bande système de gens ndenge zokende siko na minute azwi makambo na maboko na minute azwi makambo na maboko yoko iko imaginer pays na biso munene boye na ba richesse toza nango boye fatia kokuta état oyo akokutela pays oye moko auti olobango na Côte d'Ivoire azo répéter ngo kaka se ko répéter partout azotambola qui a eu pays na kuti pays dans un trou on a linga les libulu on a kacha libulu ngo biso tolobaka fatia kuta ka libulu apamba te na ligoro de moko na kati ya munene ya mandefu yazo tumbola kaka aninga ka libulu wane zipema te mais loko liboso fatia saini azui na ligoro do atie libanda lelo batu mususu bazo sala haine dans les pamba boy nde kaka balobaka tokendaka église pona
mutu te tokendaka église mpo na nzambe soki kaka mpo na mutu mais déjà nalongwaki église banda kala vi na comprendre déjà ke mutu wana aza mpo na baintérêt na ye aza te mpo na liloba nzambe yango moi naza na nga kaka wana nga nazosambela ya ngai nzambe au moment où moninga ne ya SSC azosala appel de fonds pour soutenir FARDC mais ye azosala discours ouais papa cardinal ye azosala discours ya haine ke mutu moko atakosa bino ke mboko eza bien mboko eza paradis so eza paradis nga na olingana nga na keli felo sans ta kosala ta discours moko to soutenir FARDC oza na mai oza na nini pesa soda eloko te kanda ya faci yango wana toyebi te kanda ya faci azwile nini me biso toyebi kanda wana kote uta ebela bato bayebi te biso toyebi kanda wana kote uta toyebi kanda wana kote uta parce que tango abandaka biso totalaka tango ozwaka réplique akene pa nazepa mbango epa ya sasu kuna akefunda biso epa sasu oh kuna naza na insécurité na ndenge nini ebandi na gratuité bobundisi gratuité elongwe na gratuité eye na Denis Kadima te candidat wana te nini te oh Nzambe elongwe Denis Kadima ekomi susu awa pas de glissement nani yango atangi kombo glissement na munoko na ye oh il faut tosila na bango une fois pour tout na 2023 osila na banani tala niveau ya mutu côté enyezo memaye bande ko tambola na ebandi na Bukondo wana makambo mais Bukondo ba bokomponaka te pourquoi tiki ye Bukondo va comprendre azui pe ba conseil ya ba évêque mususu ba bi papa sala musala na okolanda ya biso te déjà tengami papa zoya na des recommandations oya sengaki mi abimisi moko abombi we biango papa ye azoya atati ya ebisaki koya na ngai le 2 juillet nazoya il faut na eba clair na makambu mibale mais oya bimisi na liboso batutu ba moni ezaka moko oyo wana bombi yango pona nini moko oya bimisi alobaki ya usala ki on a mesi o nani nyonso oyo azana bana il faut se dénoncer à longwa sko ya mibale o papa zoyela lobi yango mutu mobimba soka zoloba mabe ya président Félix Tshisekedi landela ye landela mutu wana ko découvrir pourquoi zoloba mabe ya président Félix Tshisekedi olanda mutu oyo azalaki njoka fonctionnaire azalaki na système ya 8 cartes de lettres abandaki kozwila mbongo siko eloko wana facha blokango ekomi kaka carte moko mbongo na yo système ya point donc mutu wana kanda za nango soka bimisi eni na ye devant président Félix yo comprendre te okoti na njela ne oh ye azo lela par rapport ya niveau akomi nango misusu bazalaki na ba carte visa akotisi $50,000 par mois en facilité. Est-ce que mutu bongo ozo s'attendre à l'Obama bien pour le président Félix Tshisekedi? Ndenge moko na mutu wana. À part gratuité et enseignement. O ezaki na $20 par élève. Mbongo cardinal. O fatia blokango. Dossier ya mibale oyo pape. Ayebisi azoya koyeba vérité nango sino bato ebeye bakozwa ba suspension eza dossier ya pétrole ya mwanda so bato ebeye baoyeba te eza dossier ya pétrole 2020 Fatia Sali plus ou moins 3 voyages na Angola eza na voyage moi président Félix asalaki na Angola ni compte rendu nango nini nango epesa maite voyage moko akendaki babi fatia ken mpo na dossier ya pétrole
Bobby président Félix Ake pour na dossier à pétrole. Rebi pétrole wana. Bande ko bénéficier nango. Mutu wana après koloba le mu oya zaki liboso après koloba ke les médiocres dégagent. Pour na bakange munoko njo ke zaki pétrole. Ma. O abo sanité ki azaki pembeni ya ba Lyon. Ato sala bango likambu ba pesu eloko bozongi même morali mais ba linge loka abul. Lelo. Ye akanisa ki yes kwa hérité pétrole wana. Fatia kokuta pétrole na compte ya Vatican. Au Vatican azana exploitaka nini bloc na yao. Oh. Vatican. Webi président pas à respecter ngo ki kombo Vatican na no lengi si fati. Tshobio bakenda nango boye mba te. Le président de la République wana zo information wana na Angola. Bien. Oeza na compte ya Vatican. Fatia akenda ki nanu na Vatican te ake directement na États-Unis d'Amérique na mukanda. Yangoyo. Bino ba décider tala. Vatican exploitera pétrole. Ah! Vatican na bango moko bazalaki étonné. Bon bité biso to sala commentaire té mais ton dimité Vatican ko za na makambo document oyo malgré ça makambo eza signé za nini ya Vatican mais il faut que nango e papa. Fatia kenda e papa. Papa benga commission bafanda. Babimisa mukanda. Commission baloba non Vatican jamais exploité pétrole azwa quota moko ya pétrole na mwanda et na côté Vatican. Waneza ba individu. Kata yango. Fatia zonga na kozonga mbala moko da dépêcha Didier Boudimbu na Angola. Didier Boudimbu a signé accord. Ya biso na Angola désormais biso tozo exploiter Angola peut exploiter mbongo komi désormais ko kota ce qu'on a compte à RDC. Parmi babiloko muto wana silika so iboye barate. Donc bino bomoni muto azo sala discours moko ya haine en faveur mu individu moko boye. Mais il faut relander la source. Akenda ki plus loin. Alobi ke o église ezaka au milieu du village té. Église ezaka pembeni ya ba pauvre. Mais à qui est pas ya na kingaka c'est pas Olive Lembe. Tout n'est Olive soka za pauvre. Kabila soka za pauvre. Église ifa zaka kota ba pauvre kota ba bola. Tout na ye Kabila soka za pauvre Olive soka za pauvre. Trop de mbongo Biblia ya mukie. Vraiment merci beaucoup na bino nyonso to partager na bino nini lelo. Na banzi to okuta na lobby pour na to développer masolo mususu. Messieurs, dames, Tanguy Koki.